aye ayetina esika oyo. Kimbangu Tomayanzambe Alongi, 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 alongi solo. Kimbangu Tomayanzambe Alongi, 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 alongi solo. Namosala Kolapesa Kinaye, alongi, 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 alongi tumba. Namosala Kolapesa Kinaye, alongi, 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 alongi tumba. Linga, Linga nzambe na yo na solo. linga, Linga ye na motema. tosa, Tosa nzambe na yo na solo. tosa, Tosa ye na misala. linga, Linga nzambe na yo na solo. linga, Linga ye na motema. tosa, Nzambe na yo na solo, linga ye na motema, tosa ye. Nzambe na yo na solo, tosa ye na misala, linga ye. Nzambe na yo na solo, linga ye na motema, tosa ye. Nzambe na yo na solo, tosa ye na misala. Batata pe ba maman topesi bino mbote mingi. Awa na studio tozali na ndeko na biso moko kombo na ye Nsalambi Mbala. Nakanisi ye moko akomilakisa pe akobisa pesa biso mwa lisolo mwa témoignage azali nango na ndenge ya bondimi na ye na ndenge esalisaki ye akota katikati na lingumba lie. Tata bato nyonso baza komona yo kombo na nani? Kombo na nani? Kombo na ngai Nsalambi Mbala Masia. Bosango nini oyeli biso yango témoignage nini mpenza ozali na yango ekoko kokolisa kondima na biso? Témoignage naza nango yango mais liboso na kosenga bolimbisi na bato baza kolanda biso ezali publicité te mais nalingi naloba oyo nga namonaki na ndenge boza komona nga na mokolo malelo nakanisi ngai nayebaka liboso koma tata nzambe te nayebaka mpe kombo te o kimbangu o jésus wana aza koyoka mais en tout cas pusi nataka na mipesaki na makambo mokili mpo na ntango wana nayaki dia formé na makambo etali bamusike nakanisi oyo bayebi orchestre moko eza koreni na baza ye zembezembe vraiment oyo babinaka na orchestre oyo bakotaka na orchestre bayebi ngai très très bien petit Masia nakanisi bayebi ngai très très bien Marie grand régie a fait des éléments na musu ba vie mijos bango musu ba yebi ngai très bien na ndenge zo beta bango musique na la bande de susu sto beti mingi na bandal mingi to beta na kiveni kimbono na 324 na se ba yebi ngai très très bien même na bela surtout vieux Marcelo pour saxophoniste hier a yebi ngai très bien parce que toi na zembe tango panzana ki yali solliciter na bela a influencer ngapi na yiko faire solliciter na bela nakanisi période wana soki vieux Marcelo zo yo nga saxophoniste ye ayebi tozalaki na ye na ntango na mipesaki mingi na makambo metalaki musique en tout cas vraiment na tiaki pita likanisi ke nzambe akozala oyo naza koyoka na ngai en tout cas rien alors likambo na eyeleki ngai puisque mama na ngai azalaki protestante surtout comme mon père azalaki susu protestant bon kaka naza komona kaka ndenge naza koyoka na ngai makambo bible naza koyoka mais en tout cas mpona mipesa comme tel vraiment likanisi ezalaki te alors ezalaka mutu moko nayebi ye très très bien mutu wana bon apesa ngai mwa eloko mabe apesa ngai kwanga na Thomson apesi ngai na le ntango naliaki bon après namoni ke maladi ekozwa ngai ta maladi soki nata nazalaka musicien na bambula nini wana wana yaki na 71 période ya kobeta na foire internationale donc natango yaki entre foire internationale bien internationale première fois je crois bien ntango zembezemba ya kobeta na Kinshasa nansi oyo bato balanda bayebi ambiance bayebi ntango zembezemba yaki na Kinshasa nga nalaki parmi bamusicien wana mpona ntango nayaki mwa moke bon nayaki na voix moko très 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 moke yaki vraiment moke alors na ntango wana mpe nayebi kobeta mpe guitare na ntango nzembo ebimaki okenge mama balobi na boya yo wana nde nazalaki na période wana après ça ntango naye kolia biloko wana esalaki ngai mpasi basalisi nga esimbaki te ale nsima na yango
namoni nayi kozwa so malade ya motu alors avant namona malamu au moins faut batia ngai eloko moko ya poids au moins ya 10 ou bien 15 kilos na motu wana namoni malamu mais nazo komona ça ne va pas alors mbala moko namona boye sikoyo namoni teso na mokili oyo te bon namona bapesi ngai kwanga moko monene ali naza kokota sikoyo na parking ya kisantu oyo bayebi kisantu très bien bayebi yango sikoyo na sa mabele nazokende na kwanga na ngai mbamo namoni ya na ngai bi masia okay wabukie ngabi oh ngana zukwanga na ngai na kena ngai nzo naza koyeba tina tango nazo kosama kamwana deja kuna sinakata ida motema ngana yebite kuna tamba bazo kolela ngai atali ka moko na yebite ngana zo komona makamu susu e bango susu ala batika bazo komona makamu susu na ke mbala moko na mona tuki oh namona pleine moko munene sona komini ina komisikani nazo yeko kuvaya yana kasukana musika abisi moyi kosani awo isika bakoma te ngabi ngalo ko nazu kwanga na ngai na kei siko mbamuna mona batumi sato bayeli ngai batongo tamba yaki donc nde bayeli ki ngai yali teke bayalo ko la neto marche bote donc ko ka sabatu baza ko glisser bayeli ngai bayiko zo ngai tozo kento donc ça qui na ça fait de 3 km donc montagne yali teke yali ka place mo ki plate kan ndengwana na sa ko longa distance ko longa sana ti Zaïre de place wana même to la na pelouse fuma mona moya ko kima ezalité ana muni batumi sato ala batumi sato ngibusana yiba mo ko mote to komi suko yesira moko ya mukie na si yeli ko la pomo gombe en tout cas pe peso di kansika o yali pont donc mona ka yali esika ya kokota na ko kamera be montre na ngayo na lati so na lati sira na kokate di mo ndenga na salika ka do ndenga wana to komi wana ali batanga le muno to yena mutu o balbike kwa bi carte na ye ali bango balakisi carte na ngai ki mundimi pona na mundimi mais sona mundi carte na ngai mundimi balakisi ngapi na zo muna na muna carte na ngai ko la pellicule allez ti bato mo bakili ko ba surveillant abalbi oui atokodi to komi kuna poto ro koma siko sezo kende to sa so distance so na sa kolonga sana ti na Zaïre donc moya ko kima ezate moya pa ko le mutu na sasa ko dia mlaka ndenge ngapi so nzo kama ngapi oui c'est une toje so on ko wana gi na 4h30 donc ngana so yebelo ko moko nzo ko dia ba so ko lila ngai on so mona pas cité ngamo na mitia mutema ngapi mais a ti mutu na seme so ko ti mutu na se wumeli mingi quand même na libumfo yo kapasi to pose dans mona siko yo mutu susu musala na ngado ko arroser bandunda mbamuna mutu pose mususu babe moni ngabe na moni to pose mususu namuna badu mususu donc musana bango balali neti boye allez siko fu batambula ba pesi bango ba déterminer ba kilomètre ba ko cramper donc dina ba kilomètre ba lu que 3 km donc ngulu maka boye so kongo na se uzo zo lala balali papa ngabe metie mais kasi ba ko zokate abi moni ngabe na moni ngabe netu kasi o banani ba na ngaike oyo musana bango bato matata bato badingaka désordre bato matata mamutu batoleki wana tokomi esika moko yaki la zamba namona groupe ya bato donki baza kokima mbango sodi aza kokima aza koyeba teke eyela nzete ya nini fe totaka na nzete wana donki aza kokima mbango nga na bangi kasi oyo banani oyo mais nde toza koloba neti nde naza koloba boyi te mais ozo omona ke neti naza koloba me naza koyi bango baza koyoka nga naza koyoka bango mais monoko oza koloba bien boyi te nde naza koloba me na ndenge makanisi soki ndenge nini ezalaki ndenge wana bato baza kokima mbango na zamba ngabi bamilanga omoni ngabi namoni ngabi kasi oyo banani babio bamiyibi ngabi ti tokei toke batuni na question abi yebisa biso bana mibale oyo yebi na mokili oyo ya mike oyo yebi kelelo so bakufi bakokota likolo ngabi no na lopango sika na futelaka na yebi bana mibale baza place wana bana baza bana ya catholique mais antoso bakufi le fois kende likolo moko Jeanne moko na bosani komone bana mpe bakola bazwa de basemi
allez naïb c'est bango bien abameli na sika moko na moto bana kibana ngo siko baye balibio non tala piniso bana ba sa so lelo ba kofi allez simanango bana wana bas sika moko yeki ko le étant et sika yeki ko le étant bo bati ba sende moko ba sende wana izara mimi na makasa na ngo izara ko be pinar be sende wana donc ya roba tonga soki ikoti mo na fe buka alors piniso bana ne zalaki nini il faut ba marcher du kolo ya étant wana donc ba sende siko moko tango yaki telo kolo boye ali moko ba sende koti bo pona kamata mi bala atia moi les sous-te nzo ko mukamu ngabi abi yo ko me ngabi tina kokate ali balexi sika moko piste moko ezalaki niti ka bona ko loba e ki piste moko munene ali ba simanda ngo be siko batie ba biloko moko ezalaki ko ba sende donc ndenge yakna ba to pango oya ba sende c'est depuis de miyibi ba kotate ali siko ba etoli be na piste alo tata wana ba siko na tata moko piniso musani ko donge ko tambra mabolongo na likolo ba nani wana piste wana azoko zokate mais vraiment il ko salinga pe somo ne yango wana mais alors qui te pourquoi punition wana ba pesa ki pour ça ki di kamonini donc punition la o musuna mona ki ba musu ya kufinga mais on bazaki mitona sema koloni kolo punition ba musu ya kutonga ba musu wana ke bi amike mi ba la sanga musu ko tala ba mabiso abe mitu ko yina mutu moni muninga alozo linga yesu te bongo oyo ni asalaki abi oyo moni oyo punition na ye c'est parce que akanisaka makamabe et puis te alingi kuyina batu pam nani mitalinga bi bon na sa mutino ko ituna bon ko kanisaka pamba il faut muta sala punition boy abe ya ko tala suzo mo yibi pe vraiment yiba solo na oyo alinga ko bunda ana piste wana siko wana musana ye ko fukama ali siko ko tamula likolo ya piste wana donc ba songi ya na yibite bakayo oyo ba tila fondation ndako wana mabanga wana ni ya songi ali ye musane fo atambula ko fukama mala mona ka boye misuni ya awana na genou na oyo na oyo ya genou oyo eza ko diembela mafuta vraiment yo ya miti ya niama ngana ba ngabi donc ba kileso ko pala ngabi na ko kate na mlo ngabi pardon ngamo no senga bolimisa ngai habité talaka ngabi bolimisa ngai ali tata zo ko lela mais moyen pa kufa ezate abi yo bangi poni ngabi antonga na bangi ali mbabu so balti na yo ko so abi boto kende kuna bande kuna nga tomi komina iko de sika wana te toujours ko leko moko beti kano atuli ko mutu so ko yo leko beti kano pas c'est-à-dire cria mutu donc leko wana beti kano ti libugo pasugi ala so ko gang libumu na ngai pasugi transambe limisa ngai toujours ko elmo mutu ke beti so lisula ngai tobukia nzambe na kufia limisa ngai mbala moko bato tunanga oyo ki ngabi na ko kote ala na ko gang abi talana no bien bato asemba bazali kuna bamba ndoki bazali kuna bato bomaka bato bazali kuna ngabi anga na okende ko ngabi bolimisa pardon bato ni ngali est-ce que yebi biso ngabi te do bato balaki ka bango misatu balaki calme bato ni ngali oyebi biso ngabi te allez tala kuna na tali kuna na moni lokola na mona mingi na ba nani ni ba ikilimo ke bimika ka ndenge wana na mona mimi na ba pare yo yani ya ba informatique wana nje ba ikilimo ke bimina wana na mona ka ba ikilimo ke bimika abi tanga kuna bona tanga na iba pengo tanga malamu te batuninga nini ozo komona ngabi makambo abi makambo ni na yebite abi tala malamu na tali abi tanga ba lettre oyo tanga ba lettre wana na tanga lettre liboso 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 abi tanga susu oyo na tanga bi bale 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na tanga susu oyo misado 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 abi alisiko tanga na tanga ba kombo na mona komba liboso bakomi kisolo kleni nabi oyebi bango bitie yami bale na tali ba bitanga alisima utanga bi dia lungana duna zotanga nazo yeba nanga yitie nazo tanga ndi ngona ali oya suka ba bitanga ngabi dia njenda abitala kuna tali suku musuna mona siko ba leti mbali bi misuza minene mbali mo ke dessiner e bi misi S na K bon nataka na iba pe kotanga maramba mte babike oyo nini ngabi makambo oyo lettre ni babi na ngaki ngana lobi C pour nataka na lettre na kotanga ko na tanga ki C pour ce que France batanga ngo S mais lettre mo mo de dessiner lobi ngabi wana yali
C. Et bon, Kawana, Ngabi Oyo, et Yali Ke, pour la le blague d'Engwana. On a le Bakana, le Ke, nous avons Congo, et Zali Kado, Babé en Ke. Ah bien, Mamona Mona Rabopa, nous avons communisé Satouana, et bien 10 à l'épée, c'est garde 30. On Nabi 30. On a élevé 30. Nous devons comprendre et le remonter. On a si vous avez 4-30 ngai, dans la société, c'est parce que déjà, nous avons déjà un métaux, nous avons déjà mandala, sans qu'on y ait bangai, nous avons un macam sous. Allez, si maintenant, on a talibé à l'être humain, nous avons bimisi S naka, nous avons bimisi Simo Gimbang, nous avons rambala moko, babitang ngabi, natangi. En tout cas, les candidates là qui étaient qui au bal va pas se marrer donc rien. Nous avons tant que rendez-vous. Tabe moni, nous avons assez ba commis 30. Na biko makam nous avons moni. Nous avons tant que rendez-vous. Babi na ngaboy. Oyo moni yango okende koyebisa kasi likambo oyo topesi yo okoloba yango ata mukete c'est-à-dire loko nazali awa nayebi likambo wana mais oyo bapesaki ngai soki nzambe akolinga na koyebisa bino tout de suite mais wana ntoka nalobaka yango topa mate yali nayebi te soki mokolo ye moko alobi ke donc naloba nalobi même oyo biza ya kala ezalaki ya mbula nini wana makambo nyonso na 71 donc 71 si vous voulez na sanzani. En tout cas, moi, je suis parce que dans le monde, je suis salamaki. Je suis un compte rendu. Pourtant, et salamaki avant de nager dans mon kilo, allez, si maintenant, ma papa va me sato. Moi, je suis mingai. Papa qui soit assez mingai. Yamukolo assez mingai. D'ailleurs, balé sous assez mingai. En mon papa, pas d'ingénieur soit hier à formuler mon thème dans boye, à tinga boye. Donc, tinga mon peuple. Alors, moi, mon sikoyo, na community ko pema. Al ti abale zonga abi makambo oyo moni loba kasi oyo ko loba te alimba mona sikoyo na komi na mission ki mbangisa kisanto anamola ba pelouse e bani ko yemba ba pelouse ko ba pelouse ko yemba banzemo ki toko matiti ya ko yemba banzemo ki to donc ndé banzemo to yembelaka donc na yebite soki na ko interprétant donc ba somo ko ya ki toko tant que yemba esili alimala moko namona sikoyo na ko pemba benga na mona kinante wana bandeko na ngai bayana na ngai bazali aux alentours ya mbeto ba entouré mbeto ni surtout bonga bana yeba ngelo moko te amba mona bana ko pemba tant que ko pemba si on zo yoka mulunge alors posa na ngai tant ko mulunge nazo mona ndenge batinga biloko na nzoto ba ko ndenge biloko batinga na nzoto elaki ba bilamba ba bambala kinga déjà na komona dona ko pema ali mbala moko sikoyo point na ko sikoyo mungongo bato do nazo kombele wana donc misu parce que misu pona ko mona ntuki salinga passe pona mona donc ndiko mwana mukeso wa bota milelo pona mona mbala moko ntuki ki passe nitsa ko mona musika ali mbala mona nso donc sali gris donc nso donc sali ko la courant moko boye alors ni ko so dikasa na donc wana donc makatsa mutu do donc yete kata so pema sikoyo ali bayana na ngai na bato bayaki na baninga na ba musicien ba ngoni surtout ali ba panzani ngawa na ko yeba te ali sikoyo tango na bana ko saliti ko tala moke na bana ko fonda miso moke bo sikoyo mona na ko mona moyi boyi ali so sala miso passe talo sala miso passe ali enfin na bana ko yoka moke ali sikoyo na ko lobanto le ki passe donc na kanisi depuis na bandela ki ko lobawa na bouger musapite donc rien que pour ko bouger musapi yo. Et puis, ils ont pris un peu de minutes. Bon, pour ça, il y a des gens qui ont dit que mais moi, je ne sais pas si je suis allé. Je suis allé 21h. Ndingo lobi, omoni molunge et obandiko za molunge, mais sikoyo moyen oye bisaba longoye la base adite bo makamoni la ndakisi. Attends, la ndakisi sikoyo tango na ko pema poko le bayaki nokite. Tant nous avons muke sur le yoka très bien. Tant ba panzani, ali se même bande ko nga ba mo ba panzanaki. Pour yaki continue ba za ko pesa ngai pour nga na yebaki ele ko mokote. Ali simana yango papa selo aya ko bonde la place wata donc diacre aya ko bonde la place tant bonde limba moko bo ite kiso siko ba to ba ya pour ba ko tuna ngai so ndengi ni. Ali ngata na lala ki boyo. Na mona likolo nande ba chaka ba mandala ba chaka wana. Siko ngana za kumituna na za kumikasa na bipo mais siko za isika nini ale siko mene loko moko pona bala kingo boy na chabo ya ntuko za ki passe vraiment ils a qui passe ya ntuko ya ki passe même ko lo ba donc il y a eu comment passe
ti bazoli kanisi non tam sali ngoloba ale sikoyo bakamati soki nini banani mo bazoko masenga ye wana ezalaki balere nini sikoyo wana tokoma tokende soki kote ba 21h banda 4h ti 21h ale nsima nango bazwi kasi non lokolaka pemi sikoyo bayana bazokotuna na mosika kuna ale sikoyo papa nakoyoka sikoyo bapasi bazokoloba me mpona loba ezalaki mwa pasi ale sikoyo papa sila alobi dono malamu te bolongoli bilamba to marché ya tibalo bilamba sikoyo wana sima namoni kamwa bien c'est-à-dire posa ngana sur les colonies ta to boye na baki bochanga boye me moya ko loba ezalaki nanu te ale sima nango ale basu ba biloko masenga ta biloko masenga yi bazuli kanisi ya ko zwa bazwa ki kamwa banani moko boye pote ba brosenga yi monoko sinon monoko me lumaki solo même ngamo na santé vraiment ezalaki pe malamu planté donc vraiment monoko ezalaki pe malamu planté mais ti en fait na rotuna ba rotuna ngai ba tuni ba liboso moyen te al ba bondeli ta ba bondeli ale simanango ko lo me ko ba na ko ba fa yaki mu en tout cas moi faut tia da toyi bongo simanango nde yoki na ba no ko lo ba pesa ko so ko ndere na monaki ba tuni na monaki mais nde vraiment ba ndeko nanga eloko salinga pasi tana yoki ba bazako lela kuna ngana kufili bu pasi ngana kufili su babina yake bato balongolo zemba zali kuna balongola kazembe balongola zembe na bato bandoki donc bato so basala basala ka kamera mabe bango ni surtout donc mutu na ilelo na ye mutu na iloko na ye soko lela ba musolo boke 4 ngalo boke 4 mais Antoine Thiago mona tikuna muda kufaki donc moyen te donc tant so ba passion na iloko mona remarque ki ba passion yaki continuelle Antoine ko silate et puis il moye legité butu legité zo mona ka donc ka ndenge mona ka alisi mona na pesa compte randi makamna moni alisi eloko mona o remarquer tant na zo mona sikoyo batu nyonso na yo tuna bango mais plus bola lisingai abi kasi okufa ke tinga jamais ngana kufaki na kufaki wapi ngana kufaki ngai nazo kupema tabi okufa ngabi rien sikoyo ngana to tete mena bango alisi mona ngo muninga ngai batisi yesa papa zola donc muninga na pa équipe protestant mais à compte ngani sikoyo ali professeur assistant na lutendel yepa kota ya kota pena ngani azali tisiko ali vivant ata ba yebisa yisiko ayi ayo kota déjà ngai si na la moki abi mon frère abano ko la place ba mo ko simba de pour seconde dans une capacité on peut passer on compte randi tout ça ngabi ba ngabi bo ko ba kombo na monaki ba kombo ne ngol ba nini ba bino ngol ko kuma ki solo ke ngabi bazo expliquer siko yo ki solo ke ali bana passe ngo do trima lo ko makamona ko tsamba ka mingi te na so ba ti solo ki na nini de lungo na nini de nge na nini alti papa passé bazo idée non il faut de bien ça nani papa passé journal de plan tunta alba yipsi no ala aza mutu mo do suru la sayina nankambo ngabe nkambo nzala kutini azomona bo siko baningo to ba mo misiki alisale mo so somo alipo ba yape mena ngai passe pona tangwa na ntokana ko mona mutu na mutu na benyoso ndenge bo telemi place wana nazo ko mona mutu na dikamuna ye ne moina loba ezate alors eloko mona remarque chaque fois nde ya banzemo yana kopesa kama liteke banzembo to koyemba kan to kana nzembo composé te ngana za ko yoko yango banzembo yango do yela ngati sikoyo donc ozoka benzembo si na si banana banako zo banzembo na si en tout cas na traverser dia na si basi 600 nzembo loba na no nzembo ngo bozwaka ndenge ni pamba te to ka mikono so bozwaka nzembo izaka ndenge ni olali pongi ou bien ou tontoki loba na no nzembo bozwaka ngo ndenge ni nzembo pona ko zo eliteke c'est la volonté de Yomoko. Ça dit Yomoko remarqué. Netinga par exemple, sur la monique mutu zo salanga passe na yebi nzembo na langue. Neti de remanit banzembo yo kaka utala le la ndi bazo sakana na cité. Ezali bilo bo sakana on te pose ali passe pour na kozwango. Tam so vandi zo ko mona ko toza vandi na bino ensemble. Mais on ngana zo ko yoka bino bo yoka nte. Tam so yoka bazo ko yemba les 4 fois fume qui très très bien. Tam yoka na tangwana na ko zonanga même 10 chansons. To ndenge to mona kana bande neti o te bande cassette banzembo zo ko yemba do ndenge wana. Ozo ko banzembo très bien. Ozo mona batote mais ozo yoka kaka. Il y a des fois faut mona bato. Il y a des fois où on a des bateaux, on a pas ndenge ozo mona, neti ndenge mona bato boité té. Tazo mona ka bilingi moko bato kana ndenge wana neti tanga zo ka nzembo moko ba italien. Ya ba mungo ya ba italien. Rungile nkumu nchingaliwe mbiri chale njale okolo okele henge kumu tana zo ka ngo yaka nuna pas plus de 3 minutes. Na zu yango ale sikoyo nzoka ali mungo ya ba italien na yebaka yango te ale sikoyo ne banzemba latin
Tam susu balate nje balate ko yela ngai ya lingale ko yela ngai ya kikongo. Ya la temba na moko la ten ka mukuse. Hello Hadsha. Fatas biums laule o Deus. Hello Hadsha. Fatas biums laule portomi upotodat. Qui non pavisti o que diste o Senhor, tudo cá tu Senhor, e tu maestro urbi arbi. Hello Harsha, portomi upotodat in afternoon for subsol. Bota za salambi nzembo nini parmi banzembo nyonso ya lingala pe olingaka oyo sepela kinango penza pamba te nyonso ozwaki ibeso miso nzembo moka lingala na ya kikongo ozwaki oye Kongo niti onazwaki ya vedo wiza wampuluza kwame inzenza kwame dodoko no unjandala impasiza mona mase mona ntiyanda kani mubawo tuya mbudilado na si suite o bayebi nzeno bayebi yango très très bien lingala ya lingala banzemu za ibele moko na kozaka moko nkolo nanga liwa ya somo kufaki na ekuluzu kanisa mpasi omonelaki ngai na ekuluzu nyonso mpo na ngai bikisa ngai makila mayo mantalo masopanaki na kuluzu esengo na baye bandimeli kolo Yesu asepi na ye mikolo misato pamba kolo Yesu asepi na ye kondima na ye ezwi elonga be kanisa mpasi omonelaki ngai na ekuluzu nyonso mpo na ngai bikisa ngai esengo na baye bandimeli nkolo masiya na nguya ya Nzambe nkolo asekwi na ye. Est-ce que vous avez un français pour vous en français? Ya français ezali moko ya français neti nakozwa je reconnais tous mes mots, oh Seigneur, pardonnez-moi de toutes mes iniquités. Tu as tant souffert sur la croix pour mes péchés. Seigneur Jésus, toi seul mon sauveur. Je reconnais tous mes mots, oh Seigneur, pardonnez-moi de toutes mes iniquités. Tu as tant souffert sur la croix pour mes péchés. Seigneur Jésus, toi seul mon sauveur. Je me confie à toi, Seigneur, sauve-moi. À toi seul mon sauveur, Seigneur, sauve-moi. Oh gloire, rendons-les hommage à jamais. Je reconnais. Ainsi de suite. Merci Migdata Nsalambi Mbala. Na ndenge omonaki wana okufi ozongi. Lino wagi deso ngimangisi wana. Foye paza kubeta na konga succès na tout ça kubeta. Ale papa John Paul adinga kidongi azo ka soso ayemba. Yeye ko intéressant ngabi jamais. Ngai liko na liko ko to wana moi depuis la temps wana yikisi. Donc kisi baninga na ngai ça passe. Vous imaginez que Zembe na temps wana yo orchestre longa ana Kinshasa pour kubeta na Kisanto. Donc vous avez que Davoli zo kusika dans le vide. Ba comité de recherche so ba ke ko kisi so ba ye o ba ko yebisa bino yango ko saela. So ba lobi kino avant de bana concert il faut sikoyo albo parole ba bukan biloko tout ça pour yema bien. Tina bazo yo ka crime ko Zembe zo ko beta. Batu bakangi Zembe c'est dire crime ko ya invocation. Alors ce que bandi wana boko tina ba kisasa ba beta ba ta ko beta. Tango Zembe ko zo ka beta ka ngara kuna ba Davoli ziki. Kuna ba yobi yake ziki. Botuna ba orchestre nyonso oyo to beta na Kisanto
to na baza ye boto na bango sanga zembe zembe ndenge nini e ba singa kama zo kata ndenge nini ana kanisi ndi kote na wuti na ona moni me baninga na mingi balanda ngai pe mingi especially de kota na limangisi te na ko exemple moko aminga na ko beta na comic na matadi papa mbu misiko pa ko magi manza comprendre ma responsabilité donc il a remarqué presque ba minio so na moko na makala wa yimsa so ko jeteki groupe théâtral qui mbangisi papa nani Raf pe ba musicien so tout to ko beta musique mais nous avons remarqué bisous ce groupe nous sommes sur le comment c'est quoi mais vraiment tout la tout la makamno stoana to comment c'est quoi bisous nous balimbangi donc c'est plateau c'est ba dimanche de kutani en tout cas ça c'est trop penga les après c'est mon ça sala be botamaki na mbula nini na botamaka le 5 août 56 ozam ta bazaire bandundu ozaire poteni tunalamu ta bazaire bosiko na kanisi to silisi na ndege opesitori na kanisi nyonso wana ekokota katikati na mitema na biso po ete tokozala malamu petwa po ete boyoka na tata nzambe nde eza eloko mweka monene yango wana topesi yo merci mingi ke mokolo mosusu okoyebisa biso oyo mosusu olobaki okoloba te balobaki oyebisa te to katolike ete mosusu ye tata nzambe akopesa yo autorisation po ete okokoloba yango batata mpe bamama ndenge tolobaki touti kolanda témoignage ya tata Nsalambi Mbala azaki musicien akufaki oyo amonaki na se ya bawei toyoki yango bapénition biso bato ya masumu tosalaka bapénition ndenge na ndenge toyoki yango yo moto na se obi etambolaka likolo ya bansende lokola bambilaki tu nyonso wana toyoki yango ekoki nde kopesa biso somo po yebisa biso tozali wapi église Kimbangisi ezali wapi biso monzambe alingi nini yango wana tomipesa solo epe na tata nzambe po ete kosalisa biso tobondela onkombi ya tata mwana mpe molimo santo émission na biso ya lelo esili totieliki ete yo moko kokota katikati na mitema na biso po ete ozwa place no na mitema na biso pamba te nzoto ya moto ozali tempelo ya tata nzambe nkolo yesu molimo santo bongisa bandimino ete bakota na mbeba te ya mobulu te pamba te monduki ya mondimi ezali libondeli Moïse alungaki Pharaon na libondeli basakoli nyonso balungaki mabe po bao nyonso bazali konyokola bango na libondeli engai na yo bandimi wapi makasi ya libondeli soko tozoyoka longa liso na libondeli te ekomi kogangaka pamba te boyokani na biso na tata nzambe esi ekatani na tina ya masumu totubela ya solo tomipesa mpe na tata nzambe comme ça kimi ekoya na mokili onkombi ya tata mwana mpe molimo santo amen.